Selon le pasteur, il dit qu'il est innocent, comme quoi sa femme sortait avec un major, hein, c'était major. Et pasteur wana azalaki susu na valeur te, azalaki na respect pa mwasi na ye te, parce que pasteur azalaki susu na eloko moko te. Eza problème nini ezwi yo? Nabomi mwasi na ngai te, bana na ngai te. Siko ndenge nini bazwaki ndenge? Makambo oyo eza major nako Yo, akomaki mwasi Yo. ya mwasi na ngai, mobali ya mwasi na ngai. Zonga boye. Yo, Lobi Major nako aza wapi? Alataka belve, ayaka wana na lobi olinga bala kosouffle motema na kobosala ngai, kasi nakuta bango na miso na ngai, opesa ngai $500 na mbongo to na mwasi na ngai, naluka na ndako. Siko mwasi azoseka, ayebisa bina kosouffle na nalali libanda. Aye alobi tosilisa likambo na ye. Oyo mokonzi Nzambe azotala motema na ngai, bana nde babikisi ngai. Batango nazo kosikima mwana boye pa mbelimi. Ezali moto abomaki yango te, abomaki mwasi wana te na bana te. Moto asalaki makambo wana ezalaki major. Major akomaki mbanda na ye oyo mwasi na ye. Ye akotika mbongo na ndako, mwasi azolamba mpona major wana. Mais nous avons appris également qu'il y a plusieurs fois pasteur wana akuta mwasi na ye na major na kati ya ndako na ye, major azolia na ndako na ye. Vous rappelez comment ça se passe? Alors toyebi te bapasteur soki bakoki koloba nini, soki conseil nini bakopesa na biso bato oyo tosambelaka te. Que c'était vraiment prémédité, action na ye ya koassassiner trois personnes oyo jusque là nano bakufi, puisque mosusu aza nanu na basoins intensifs, nanu torécupéré mpenza mpenza te. Parce que la jalousie peut nous amener à faire de n'importe quoi. La jalousie, parce que cela montre ça que alingaki vraiment mwasi na ye. Parce que ye na procès alobi mwasi afingaki ye, ye abeti likofi, nde mwasi akezwela mbeli ya cuba. Mwasi akende kozwa mbeli ya cuba mobali, mais même mbeli wana eboma mwasi, eboma na bana, ekata bato nyonso. Yango mpe ezolekela biso. Mbote balandi ya émission oyo tolobelaka kaka En Plus News TV. Esika nyonso bozali, babisous ebele pla nyonso bozali. Eza Stela Mokati Ngambo, présentatrice ya émission na bino tolobelaka baactualité oyo ezolobela na mokolo ya lelo, veut dire kilelo quoi. Namoni na nsima caméra ya Dimitri Bongani ya La Formule Gagnante. Merci vraiment na espace kitoko oyo, Pacifique Hotel. Namoni Tatiana Mbungu, Grace ya Lupanda, Prefina Magnifique, mwasi ya kitoko ya bien, hein? Maria Botefa, mwasi ya mongo. Et pourquoi na l'architecte suprême, ye moko apesi biso makasi ya tomona na mokolo ya lelo. En Plus News TV nde makambo, en collaboration na bachaîne nyonso oyo bamesana kolanda Stella Mokati Singambo. Nouvelle actualité, actualité du moment: pasteur Mangwangasa oyo aza sikoyo na Makala. Toyebi te eloko nini pasteur Mangwangasa asali yango. Toyambi lelo ya Mbondo de Paris, gros poisson oyo aza wana, alobela biso baactualité du moment. Nakosenga réalisateur na nga Dimitri Bongani ya La Formule Gagnante, Ballon d'Or, afungola no plateau. Tosalue nono présence ya bonjour. Bonjour, il fallait présenter. Merci à madame pour l'invitation. Il fallait présenter qui je reçois Mbondo de Paris, les garçons les plus sexy, les plus séduisants, les plus beaux, les plus élégants, les garçons les plus intelligents de tous les comédiens. Voilà, il fallait me présenter comme ça. Merci pour l'invitation. Alors, la question, c'était par rapport au pasteur qui aurait tenté, parce que nous parlons français, qui aurait tenté de ma famille na ye. Parce que je me suis renseigné. Vous savez, c'était une question de jalousie. Je connais ces pasteurs. À l'époque, moi, j'étais à la radio Télépuissance. Et à l'époque, il faut rappeler, n'est-ce pas, que j'étais avec pasteur Coutinho, qui est l'un des pères de la révolution, même si bah, pasteur lokola, pasteur aventurier lokola Denis Lessé, n'est-ce pas? Bah, par rapport à par rapport à l'actualité. Donc, c'est pour te dire autant, n'est-ce pas, que j'ai connu ce monsieur-là, c'était un grand monsieur, j'ai été offusqué, abasourdi, j'étais doublé, révolté, comme on a passé, nous on a passé à l'époque, je te rappelle, c'est lui qui a interprété pasteur Coutinho. Et je me rappelle également qu'il aurait fait la prison. Il a fait la prison avec pasteur Coutinho. Alors quand j'ai appris que bakangi ye, c'est un passé mingi. Mais on se pose la question parce que, selon le passé, il dit qu'il est innocent, comme quoi sa femme sortait avec un major, hein, c'était major. Pasteur wana azalaki susu na valeur te, azalaki na respect pa mwasi na ye te, parce que pasteur azalaki susu na eloko moko te. C'est pour vous dire autant de ça que eza na basi oyo. Moi, j'ai connu quelqu'un qui était proche de Denis Lessé à l'époque, qui avait tué sa femme mpo na jalousie. Azwa mwasi na ye na kati ya ndako, apelisa, atia essence, mwasi akufa na kati ya ndako wana. Parce que la jalousie peut nous amener à faire de n'importe quoi. La jalousie, parce que cela montre ça que alingaki vraiment mwasi na ye. Nazo encouragé du fait de ça que apprendre bango. Et puis ensuite, il faut savoir que le pasteur vous dit qu'il a été condamné à 20 ans, il peut aller en appel. Ok, on peut aussi voir, parce que jusqu'à présent azobaki non, aza innocent. Ezali moto abomaki yango te, abomaki mwasi wana te na bana te. Moto asalaki makambo wana ezalaki major. Akomaki mbanda na ye oyo mwasi na ye. Ye atika mbongo na ndako, mwasi azolamba mpona major wana. Mais nous avons appris également qu'il y a plusieurs fois, pasteur wana akuta mwasi na ye na major na kati ya ndako na ye, major azolia na ndako na ye. Vous rappelez comment ça se passe? Lui, pasteur dit na que ezali nde major nde abomaki mwasi na bana wana. Voilà, peut-être esali mpasi, esali mpe mawa mingi. Major abomaki bana wana, mais selon bainformation oyo tozwi que il paraît que pasteur ye moko azalaki akoma komela bamasanga. Pasteur abunga na ye nzela, mpo il était un homme sérieux, donc un homme de la Bible, mais abunga na ye nzela. Omoni bino na bolinga te. Attendez, yo nano olinga te yango so bandenge wana. Moi, j'ai failli me donner la mort. Vous savez, babi, l'amour est vraiment, et c'est une force, c'est un pouvoir. So olingi moto réellement. Moi, je te rappelle, je te dis que na ngai miboma mpona mwasi tema bolingo. J'étais envoûté, possédé par l'amour. Soki bolingo ezwi yo, etalaka âge te, etalaka étude na osali te, ezwi yo, ezwi yo. Bino soki bozolinga tantôt plutôt mwa motema, ndambo opesi awa na Jean, mosusu na Pierre, mosusu na Jacques. Yango wana, des gens qui savent bien aimer comme moi, Mbondo de Paris. So nalingi na mipesi motu, makolo, motema, tout yamaka na olingi. Basala mabe nde oyoka mpasi lokola bishop Mangongasa etindi esi na niveau asala mabe mpo alini. Non, écoutez, nao défendre pasteur te, parce que nao défendre acte wana te. Nabi ke bolingo, zuwa ekoti na motu, asala n'importe quoi. Moi, j'ai failli me donner la mort. Ngai na miboma mpo na mwasi. Bolingo elati ngai, ekomisi ngai zoba, ekomisi ngai kizengi. Okuta mwasi na yo na mobali. Il m'est arrivé, moi là, nakoti mwasi na mobali boye. Ah, ndenge mama ozonga ndako, naotama na mbeli awa, nabi oso nakuti mwasi ngai na mobali. Et puis nakuta mwasi na mobali, mais naza incapable ya kosala mabe. Donc la jalousie yango, so oza na mposa olinga, il faut linga vraiment ya solo. So oza na mposa olinga, olinga ya solo. Eza bino te, bafille ya sikoyo, boza na mibali 10, 5, 8, tout ça, bolinga malonga eza te, ozomona. Mais bao pasteur, il avait vraiment aimé sa femme. Voilà pourquoi peut-être comme ndenge wana, on peut condamner, on peut critiquer, mais Nzambe ayoka mbawa, Nzambe alimbisa. Apôtre de la vérité, otoloba que eza par rapport que mwasi na ye akomaki mweneni ya major, c'est la pasteur. Est ce que pourquoi bamemi procès na mbangu mbangu? Eza problème eza na kati wana te, eza louche te. Mpo ani bamemi mbangu mbangu makala mbangu condamné, pourquoi? Mais est ce qu'il n'a pas été attrapé? Parce qu'il faut lire les droits, hein. Non, souhaité pour ça s'appelle émission politique où je vais parler de la science, je vais parler de tout ça. Il faut lire les droits pénals ou la procédure pénale qui dit: est ce que quand il a fait ça, il a été attrapé par flagrance? Yango esamini ke bakanga ye ndenge wana. Eza te ke so obomi motu sikoyo, bakangoka sikoyo. Soki elalaki par exemple 2 jours, 3 jours, à ce moment on pouvait, n'est-ce pas? Et puis faut otala, eza likambo moto akufi, c'était tout à fait normal ke basala ndenge wana. Mais nous disons, moi, je connais bien ces pasteurs, je les connais très bien, parce que à l'époque ndaki na Abbey de Victoire, nazomona passé mama passé oyo nazo interpréter. C'est un professeur, je t'apprends, c'est un professeur. So omoni professeur, parce que bolingo eza, oza professeur, oza médecin, oza président la bi, ekomisaka bato bazoba, bakizengi. Basaka na bolingo te, mama. Bolingo, c'est au-delà même ya nzoto. Ozolanda très bien, bolingo, c'est au-delà ya nzoto. Parce que bino oza kaka, bino bafille ya sikoyo, oza kaka natondi te, natondi te. Bapesa yo combien, nayebi te, oyo nazotonda te, naotonda te. Bolingo batondisa bino combien? Yango wana etindi mwasi na ye, mama Nadine Exonon, akende kotricher libala, parce que mobali azalaki su na mbongo malonga te. Parce que les causes ya infidélité eza bacause ebele. Mwasi mosusu, je vous dis, j'ai une certaine expérience, naza conseiller conjugal. Soki mwasi mpe na mbetu, ata opesaka ye mbongo, olesaka ye, olatisaka ye. Soki na mbeto azotonda te, mwasi oyo nakobima. Et pourquoi balobaka le mariage eza pour le meilleur et pour le pire? Non, c'est faux. Ce n'est pas biblique. Ce n'est pas biblique. C'est que yo oza pour polygamie. Non, ozo comprendre te. Le malheur, on se marie pour le bonheur. On ne se marie pas pour le malheur, pour le bonheur. Non. Soki nabala mwasi to nabala mobali na ngai, eza mpona bonheur. Quand on vous dit ne qu'on se marie pour le malheur ou pour le pire, non, non, c'est faux. Moto abalaka mpo ya nini? Azwa esengo, aseka, asepelisa. Soki bolingo to libala eza kolelisa yo, ezonyokola yo, oyo mosi na pasi, batika yango. Tu ne peux jamais continuer, madame, olinga mutu moko tout ça, oyo ozolela kaka kolela. Oh non, nzambe navandela bana na ngai, navandela bana na ngai. Non! Okokufa otiki bana wana. Mobali azonyokola yo bino, navanda kaka mobali na ngai, bébé je t'aime, je t'adore. On navanda kaka parce que Mbondo de Paris, il est beau, il est élégant. Navanda. D'autre part pe okomi kokotela Nadine. Non, nazoba nini te, napesi cause. Cause ya liboso ezalaka mingimingi mpo na basi. Akomi so abike non, mobali aotondisa ngai te. Et vous savez que ba pasteurs pe la plupart ba pasteurs ba hémorroïdes pe kota trop. Mais koteya te maman. Po ba koteya wana epesa ba hémorroïdes. Hein? Sikoyo ota mosusu mpe mwasi mama aye caresse eza te, tendresse eza te. Mwasi oyo alingi mobali na ye pako osungi mpe na hémorroïde wana mpe esili mpo atriche libanda te. Vous savez, à un certain âge, hein, eza vérité moko boye. À un certain âge, force oyo mobali oyo azalaki ntango azalaki na jeune, ntango mpe azokola eza nde moko te. Voilà, c'est conseillé, soki moto akomi plus de 40 ans, 45 ans, il devait se droguer, c'est conseillé. C'est-à-dire que okozala te kende asa boye tout ça, hein, jeune fille mobo, il faut se droguer mpo ozala na force. Eza tout à fait normal. Parce que mobali soki azokota akola mpe pite mpe ezomata. Tandis que mwasi soki azokola pite osali nini? Ezokita. Nzambe asala phénomène wana ndenge wana. Donc c'est pour vous dire que cause mosusu ozala mobali aza na mbongo te. Ozona très bien. Moi je connais un couple oyo mobali na ye ça fait plus de 2 ans l'homme ne bande pas. Na balinga po yokanga bien. Aya bo excuse ngai mobali mobali na ye ya ndako ça fait des années, ça fait plus de 2 ans mobali azotema su te. Baki na ba hôpitaux partout ake babiki c'est pratiquement impossible. So qu'est-ce que vous allez demander à cette femme là? Yesanga sikoyo to mwasi mwasi azovanda mobali oyo azobande te, azotelema te. So la femme est obligée amitiaka misapi. So mobali ya ndenge wana, mwasi ya ndenge wana akota par exemple na monama. Ah ba petit ya force ya sikoyo azwi biloko na ye akende ti to akota na Yves le Bogar, hein, Yves le Bogar na France, akende na ye ti. Ozona très bien. Donc moi je pense que comme pasteur akoma mema sanga. Donc moi je pense que c'est que ekoza ba cause ebele. Hein, infidélité ya mwasi na ye tindi asala biloko ya ndenge wana. Qu'est-ce que vous voulez? Mais je crois que pasteur doit aller en appel. Batala ndenge nini, est-ce que eza ya solo, parce que ye ti sikoyo abiki aza innocent, ye moto abomaki yango te. Il a fallu aussi babenga mpe major wana aya, mbanda na ye wana aya, oyo akomoza mwasi ya bato. Oyebi ke kindumba ezikomi makasi na basi ya mabala. Basi ya mabala bakomi na kindumba ya niveau ya kosakana te. On ne sait pas pourquoi. Yango nalobi te, babiki bazotonda te, baki batondaka combien? Hein? Neti yo nga po otonda bien 4, 5. Mais est-ce que mwasi mobali akoli déjà, il faut ngo combien? Bonjour papa. Oui, bonjour maman. Biso toza Dorka Télévision. Toye mes condoléances d'abord. Ah, merci. Tomoni yo na titili ya matanga, tolingi toyeba réellement qu'est-ce qui s'est passé. Bon, awa awa tozali na sango moko ya mawa makasi na lisir banda ngai nabotama namona nanu likambo ya modele boye te. Pasteur asilisi libota, abomi mwasi na ye oyo ye abala na bana mibale oyo ye akuta na mwasi wana, abomi bango. Et plus abomi lisusu, apesi atie lisusu mbeli epai ya grande sœur ya mwasi na ye. Alors bango 4 wana bazwaki bambeli na lisiri. Soki otie na se awa okomona makila ndenge ezali. Mwana liboso, moto mwana oyo atiaki mbeli liboso ye wana moto akufaki, après mama akufi, après mwana mosusu aye kokufa lisusu. Mais ye grande sœur ya madame, hein, Ye nde azali hospitalisé, batindaki ye na Kankokolo, Kankokolo batindi susu na Mama Yemo. Sikoyo aza kuna na Mama Yemo toujours eh, na ka kaka ya pasi. Alors toyebi te ba pasteur soki bakoki koloba nini, soki conseil nini bakopesa na biso bato oyo tosambelaka te, toyebi te na suki wana. Bon, yebisa biso décision ya parquet eza nini? Décision ya parquet, balobaki bakataki na deux personnes bakufaki, mama na mwana, bakatelaki ye 20 ans. 20 ans. Sikoyo après 20 ans ngo bakati, alobi nango mwana mosusu aye 20 ans après, mwana mosusu aye kokufa lisusu. Alors lokola 3 baye kokufa, ba 3 bakufi, alors eza mpasi. Moko aza na bomoi mais aza hospitalisé. Bon, toyebi te, l'État lokola akataki na 20 ans, toyebi te mosusu akufi, bakokata susu combien des années susu bakobakisela ye. Alors qui le droit bayebaka nde nini bakosala mosala na bango, mpo biso tokoka te. Ok, tolingi toyeba oza nani na famille, oza membre ya famille, connaissance? Bon, toujours tozali kaka bamembre ya famille. Oyo akufi wana azali leki ya biso ya famille. Leki na bino? Leki na biso ya famille na bana nkasi mibale oyo bakufi. Encore mes condoléances. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok. Triste scène oyo eza biloko totalaka na batv, mais tovivre yango en live. Azalaki na état moko te ke o amela masanga o asala boye, non, non. Nous avons constaté seulement na neti na procès nde tolandaki procès que c'était vraiment prémédité, action na ye ya koassassiner trois personnes oyo jusque là nano bakufi, puisque mosusu aza nanu na basoins intensifs, nanu torécupérer mpenza mpenza te. Mais espérons que Dieu va faire grâce, tozwa torécupérer. Dieu va faire grâce. Siko tolingi toyeba akomaki na niveau wana ndenge nini? Olobiki azali na kwiti te. Selon bainformation oyo oza nango, oyebisa biso yango, force ya bongo ezalaki envoûtement, boyokaki baeko, asimbaki mwa kisi nde epusaki ye, to ndenge nini, to akutaki mama na eloko moko? La scène s'est déroulée, ye na bato oyo assassiné nde bazalaki. Donc précision de taille kaka ndeko na biso aza na hôpital sikoyo na soins intensif, ye nde akopesa biso précision de taille, soki ezalaki koswana, soki ezalaki nini, puisque ye na procès alobi mwasi afingaki ye, ye abeti likofi, nde mwasi aki ezwele mbeli ya cuba ye. Mwasi akende kozwa mbeli ya cuba mobali, mais même mbeli wana eboma mwasi, eboma na bana, ekata bato nyonso. Yango mpe ezolekela biso. Bana yango baza nani epa papa? Baza bana oyo papa aboti, to toza mposa toconfirme babiloko vraiment sur l'histoire? Bana baza bana na ye. Bon, nayebi te détail ya précision ya ndenge nini. Bato mosusu bazoloba abomi bana ya mwasi, bana na ye te. Biloko eza un peu ebele. Omoni, ntango babalaka mwasi, babalaka mwasi na bacharge na ye. Merveille na Deo, certes sœur azwaki bango na première relation. Eliel na mama na se nde baye nsima na union na bango, mais les enfants portaient le nom de ce monsieur. So otali na bacertificat de décès, toza nango, c'est Mangwangasa, Mangwangasa toujours. Soki balingaki yo te, bapesa bakombo ya bana ya moto mosusu. Donc il a prémédité son histoire, effacer toute une famille, supprimer la vie de toute une famille comme ça. En tout cas, toza koimplorer kaka justice ya Nzambe. Justice ya Nzambe, vraiment merci. Tosentir regret vraiment na misu na yo, toyebi eza pasi. Regret eza vraiment makasi, puisque omoni mpe réseaux sociaux ezobalance babiloko mosusu na biso moko, peut-être ezolekela biso, tozokamwa ye. Ngai nasepeli ndenge bino moko bosali vraiment effort ya kozwa information à la source. La source. Merci beaucoup. Merci beaucoup et mes condoléances. Merci. Okay.